mbote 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 na banjiminyoso mo molinga wabino mwa molinga zongie wabino mwa molinga biju kayumba zongi na mokilio na ye ha? Babi mwa molinga yo ya banjiko punja punja ye lo benga ni ye lo somba ni biloko na ye mingi akolobezite abo na zongi na mokilio na ngai na ako benga bino so baluwa lo yaka ye Oli kambo mwa molinga zongi atika kibino mikolo nyoso boya zongi abia raka te bweni bia ya ile kya ya salomo boya kai ya salomo abiso ki nalali kimobole kokangangai ngana ye nalali obe mikomi bale ngayo nalamuki na ako sera bino biloko na bino boko mwa nemiri nge kopunja mama e sombo yeyo e aina siya mwa molinga e Sombo wabia kumami komisa to. Lobenga ni yelo sana ni bakomando na bino e sombo finika mana yoe. Finika mana yoe. Lingi yoe bengi sayo na meso na ye. Mingi ya kolobejite. Ape mboto ina mboto na biso. Ape mboni mboto yeyo. Mama e oli kambo. Mwa mori nga ye. Mwa mori nga ye ke kolere. Abi mikolo ya kote kala mori mwa brutalite. E isu na mkope na kana ite he. Ya kote kande na mori mwa brutalite. Aye na mori mwa brutalite. A kote kabiroko na e na mori mwa brutalite. Na mori mwa exagerema. Bo benga niye. Bo ebi ya imo tamangarashi ya. A bo ya lobi na bino. Bo benga niye. Bo soma ni biroko na e. Flonga ni na ako benga yo e. Mwa mori nga zongi na mokilio na e. Yaka e o soma biroko na bino. Bo mwe mikoloba tataba ako bola bino bezete. Po boko lambe la wangu mwa molinga te. Esiko mwa molinga zongi mama heza ya koinda. Mwa molinga zongi e. Babi oya kolamba mwa molinga tata kobola e beze na brutalite. Ya lizo nangaye. Lizi ntiku onangayo. Mwasa yale mi ntiku. Babi mwa molinga zongi e. Azongi na mokilio na heo. Bomoni mikolomisa tonga la kendaki. E lange kauki e. E lange kauki. Bomoni. Ngayo nange kauki po mwa molinga zaki te angayo isanyo ai mona bandeke bandeke bino bongola ngai bosise langa langa nyoso mama ai ma isanyo lo yaka e bosoma ni biyoko nangaye mwa molingo na bino chongi na village ona ye bo moni bino moko abo emini nge ko punja punja rodine mwembo yaka e kisa mangala yaka e sombwa tate ina moto e Lo benga niye bo soma ni biloko na e frasinga lula benga niye. O soma ni biloko na yo minga kolobe zite. Abwe na hako bola beze. Na Gladys Basilwa. Aba imo bala mangeli ngeli ya barbara mamba. Ah, ya hiya mbon tonton. Abwe na hako bola beze na ngay babi na leyo kazadi. Ah, le grand visionnaire. Abwe na boli beze na mbobali ya yaliza e. Ya remi ntiko na ngai mwana Kongo. Abo na ako bola beze na ngai na Ange Kayumba le boss. Mbale ya fia muli. Abo na boli beze na rodine mwembo mwasa soda poto ki tenge Jean-Marc. Ha? Minga kolo bezite na ako benga bino. Lo yaka ni bosoma ni biloko na ngai. Na boli beze na ngai na Amazon. Amazon e bona babi le grand chanteur ya Kongo. Donc... Minga koloba ezite na boli beze na nga na Clara Likopa na kobola beze na nga na Irita Anrita Ingonjo Bonganga na kobola beze na nga na Malolo ha Babi Lorette Mbwaka na kobola beze na nga na mega mega concept ha Babi na kobola beze na nga na Christian Mbwaka Babi hi courant courant eh courant courant Babi courant courant via lelebe mwa molingo na Na boli beze na ngai na bana kisasa nyoso. Na kobola beze na bino nyoso bana mikili ya patu ya Angola, ya Poto, ya Londres. Na kobola beze na ngana makiki. Ha? Babi mwasi ya papa patu mkunja kaleme. Na kobola beze na ngana rima kwa kala, anima kwa kala wayo mwa molinga. Yo azongi na mokilio na ina mwa molinga. Babi na boli bebe na beze na ngana mabebe mwasi. Ya papa Alexi moto na nzambe na boli beze na ngai na bene mobala Michel Line ah babi na boli beze na ngai na bana poto nyoso bana Paris bana Londres bana mukili mobimba wabino mwa molinga zongi e aisa kibino ya kata na kape ajonga ka ajongi
Mikole bele bomoni ete na boli beze na wali kikomba. Na kope sa silence. Ya mawa ya kolela moko wa biso atiki biso. Maître Roba na Kenya mobala mama gi. Vraiment, tuzali kolela na bino. Tuzali kolela na bino longo mama gi. Nzamba peso makasi. Nzamba batela ona bana. Wayo mwa molinga yeyo. Minga kolobezite. Babito lela na bao ba kolela. Mama gi to kolela na yo elongo. Wakondo abiso, papa abiso, maître Roba, o asili kotika biso boye. Cédric Zumba, wayo mwa molinga yeyo, azongi na makambu, ndenge kayolo baka pesa makambu, ozwa makambu, minga kolobezite, bobenga nyinga wabino mwa molinga sa azongi, bobenga nyinga bosoma nyibiloko na biso. Nabola motobezete, nabolo beya zezio nangai. Bye.